Mbote na bino nyonso balandi nyonso ya émission na biso tia maloba boza ebele bozolanda biso na ngonga oyo de partout où vous vous retrouvez na Afrique na Asie na Amérique na Europe boza ebele bozolanda biso na bosani te ya lolo swami papa na Ornella swami ya lolo swami kulutu ya Chantal swami partenaire ya liboso ya émission na biso tia maloba bakongomani après avoir marché binos bolanda ki yango UDPS asala ki marche na ye oyo yinda ki makasi bango nyonso batambola ki po baloba no na Rosar Malonda na tête ya Seni bomona ki yango ndenge batambola ki bomona ki ndenge mai nyonso eleka ki bomona ki ndenge ba exprima ki par kota mona bango que baboyi Rosar Malonda na tête ya Seni baboyi Rosar Malonda akumbela o etali maponami ya 2023 mais sikoyo côté à la Lamuka pe bavandi kimia te côté à Jean-Pierre Bemba côté à MLC côté à SID ndeko na biso Martin Fayulu balobaki bavandi kimia te bango pe fo bakende na nzela bango pe fo batia maloba baloba non na Rosar Malonda na tête ya Seni yango moni lelo lundi le 13 Lamuka et Bimina Nzela. Lamuka, Babimina Nzela, pour baloba non na proposition au Rosar Malonda à la tête. Lamuka et Ken Nzela pour loba non na tête ya Seni Rosar Malonda. Lamuka et Ken Nzela pour loba non Rosar Malonda ko kumbela te o eteli maponami ya 2023. Yango peuple congolais nyonso précisément ya Lamuka ba Ken Nzela pour baloba non na Rosar Malonda. Pour baloba non na Rosar Malonda. L'ingtomo accent que marche aux alaki pacifique n'a pas ya population mais en réalité et ça a mis ebele avec ingénieur Kelly azo kumba mela o etali ba image ya marche ndenge les gars bozango tout de suite là maintenant sabino que peuple congolais et s'est décidé que l'élection est comme pacifique l'élection et comme kitoko moto baponi ne moto ba mona na kiti ya bokonzi balingi suzute moto baponi te yende à se retrouver na kiti ya bokonzi balingi moto baponi bango yende moto ba mona na kiti ya bokonzi yango peuple congolais ba obi ba rolala te ya turo Torokanga misute en tant que peuple congolais na lina lo Torokanga misute particulièrement ngape na solo ba non na Rosar Malonda yango moni Lamuka que j'encourage à Bimina Nzela pour na loba non na Rosar Malonda pour le première fois vous avez informé bino que politicien atambola na famille na Jean-Pierre Bemba Gombo président ya MLC atamboli na famille na mwasi na bana na au monde ba politicien o dozo lingala mboka na biso ba politicien o bazo tinga population te mais bango moko pe bazo avancer bango moko pe bazo bimana nzela na bana na bango na famille na bango pona ko lakisa mokili mobimba que bazana bolingo ya mboka bazana bolingo ya population na mwana ya Jean-Pierre Bemba na bana ya ba politicien bango nyonso baza ba peuple congolais donc tango ba politicien bazo benga biso to kene na balabala il faut peut to mona bana na bango exemple à suivre to monsieur, bien le président, il y a MLC, Jean-Pierre Bemba, na bananaye, babimina nzela pa loba, non, à la tête, il y a Seni Rosar Malonda. Dani ko loba mingi te po wa chaîne na biso lolo swami te pe makambo ya sike ezalaka na image biso ezali image ingénieur Kelly azo kumba mela azali na côté ya chango pa lakisa bino ndenge nini matata eleki na marche wana ya Lamuka ndalo ba mingi te na lingi bomona ndenge peuple congolais précisément Lamuka ba tchema loba ba tchema koloba non na Rosar Malonda à la tête de la Seni image
Voilà, vous comprenez, c'est l'arrivée à Molamboka Bemba, Jean-Pierre Bemba Gombo. Donc, Yeyo, Jeep na Yangwana, Tozozoa. Donc, Toza, on a marche, grand prêtre Yeyo. Donc, Kelly doit continuer boulot, grand prêtre Yeyo, on a Jean-Pierre Bemba Gombo. Donc, Toza, la marche, grand prêtre César, on a de comprendre. Donc, il m'a bien. D'abord, va congolais va Chamaloba. De combote. Mbote papa journaliste. Chamaloba na miko na biso lobini. Ezali pasi pe mawa komo la moto bobengaki mwana mboka soi-disant Tshisekedi Tshilombo budi adia. Onga TGV na benga ka budi adia. Na mona zoba ya boyena nute na kati ya mboka ateki Congo et par Rwanda moko boyi politique nambe et lelo oyo biso peuple congolais. Parti nyonso bomoni a ezali peuple congolais abimi po aloba non à l'instrumentalisation na kati ya Seni. Non, na wakati ya balua sakata minaku bamiyibi ya Congo. Et Tshisekedi toche en garde. Ndenga zali wana suka na ezali ko kufa. Tshisekedi il faut kufa na kati ya mboka oyo e bembe na ye to piétiner yango. Mais bat balobaki lamuka e kufa, lamuka za rasute mais l'autre moni mobilisation SID, MLC, batunyo so bazana même UDPS o bino bozo boya bozo finga, mais tout le monde peut UDPS azana marche o lamuka est organisé. Mais qu'est-ce qui se passe? Batusu balobi Genève zongi. Na ndenge ya mabete yo somona moyibi ayibi yo congélateur na ndaku atango libanda bengi yo mukolo congélateur même na mutu ezala raté IDPS toza na poso na bango te on n'a pas besoin d'IDPS ici tango ba terri Congo la muka za quitté tango alba que le changement du Congo s'appelle Martin Fayulu ayeba ki yango te yango na saka bandeko soko mondo zobota mwana zo ya matama minene luka okatare matama wana bude de Tshilombo asali zoba oya kanisa kia ko mbongo ateki Congo alors que suka na ezali bongo liwa IDPS to na posa na bango te la muka toujours en silence mais to travailler. Merci beaucoup la muka toujours en silence to travailler ba imboka ba sebele bazo ka bo maloba na bango bazo tia maloba toujours na kati ya magazine na biso tia maloba ndeko mbote. Mbote papa. Chamaloba na micro na biso to moni bino bien mobilisé awa la muka balabaki bo panzana bo zakali susu te chamaloba na. Bon la muka to panzana te to za vraiment en forme. Quand no moni biso be mobile boy. To ene bona bunda to longola malonda. Yete to linyi yete. Mususu. Yete. Ndeko baksa maloba. Pona nga malonda etaki nga na vivant malonda rose na place wana te. Malonda rose la wana te, a rose la wana te. Baba nafso ba fantir banda 2006. OK. Si lelo ba fantir zokola, yango la muka habite trop c'est trop. Balobi libala ya la muka na na cache zongi est-ce que c'est solo? Te, so libala na bango te. To na libala na bango te. Ata bazo soutenir bino na marche na bino ya lelo. Bino pe bozala ki na bango jour marche na bango. To da la muka kaka. Cache azate, il est pespe azate. Ceux qui cache zo soutenir biso eza pon na bazana problème na ndeko na bango basala ki libala na bango. Ana posa benga na ndeko na bango yango zo linga soutenir biso. Toza na posa cache wana te. Biso toza buna na pona biso na posa ba renforme. Libala ni manka assistance na suka. Merci ndeko maloba baksa maloba. En tout cas eloko bandeko balobi saka bongo biso to lobebele te to ala besoin ya changement biso to ala besoin ya changement suka biso ko lobaka yango wana. Jean-Pierre Bemba ye moko na terrain et sali bino ndeni. Ba imoto ye moko na terrain ba imoto ye moko na terrain wana ndelo ko lobele te ba imoto ye moko na terrain donc mamio sortait très bien. Ndeko silisa yo baksi nini? Est-ce na kanda? Na kanda makazi. Kanda zani? Natalio. Na kanda ko lamba mais na kanda makazi. Est-ce que Félix Sekedi yango ndo lo bakila Kabila ke o Kabila e comme ça Félix yo kino na ndenini na ke na lo asute. OK merci ndeko liloba. Oh ouais akolo mucha kwetu umitaemu tu dis peuple congolais. OK umitaemu Kabila kene bwaluto. OK entourage ujumu trahi. OK ujumu va. OK umitaemu
Maître Fayoulou, outil bien posé. Et yo. Mais, Moumita et Mou. Ok, merci beaucoup. Ndeko Liloba. Ok. Pardon. Ok. Et je dois qu'elle comprendre, et ça sera toujours bon, c'est là. Ndeko Bak s'appelle Maloba Kikongo. Ngana koloba lingala lingana ebisaka monsieur Ronsard Malonda. Ngana za jeune lokola yo, congolais lokola yo. Na telemi pona yebiso ke démissionner. Batu nyonso Arrêtez candidature na ye. Retirer candidature na ye na esika wana. Biso ba jeune. So moni to souffrir ti lelo boye. Eza pona muto yo lingo bando sala pona ye. Kabila oyo sala pona ye yende mutabe bisi ba vi na biso ba jeune. Lelo ye finga biso to pasa ba 30 ans bandoko ba boti. To yebisa keka tika biso. Lokola ya boyi. Ronsa. Yes longwa wana. Ye aluka batu na ye mususu acha. Ceux qui osent continuer. Na biso boy tala image ya malumalu avant kufa tala yango bien po bokokana pe bilongi na malumalu yo bokokana bilongi na malumalu lokwa bokokana bilongi na malumalu tande malumalu akufela yo po aussi la bongo soko continuer biso to peuple congolais c'est un coquin na moite na butu to koluka yo konsa na butu to koluka yo bakino bazotia maloba papa nga basa maloba bon muzo tu bapidai malonda ngekeba sambu malonda ngeme kuma complice na bantu FCC betu za bange bien ba manœuvre ina ngeke zo sala nge malonda bikayo et puis démissionner betu ke ba congolais né na Kinshasa betu meyela awa malonda keba betu za ba mpinzo na nge bwala yake yange malonda ve libala ya cash na lamuka bato balobi ezongi lobango na Kikongo lamuka na cash boke ba ennemi ve boke bampangi bonyons boke bana Kongo ya tata mosi boke tata mosi mama mosi muke confirmer yo boke tata mosi mama mosi ki mandeke mbi bantu na FCC hina bantu na yambi bozola kunwanisa bampangi sambo kabula bo bozola kana ngeta la bantu yambi bantu akashi bokelao bantu akashi bokele bantu la muka bokele mais muke songe pila inde bantu FCC kelve ngamona ngema mpilo mekota bantu ina nyonso cash na lamuka samuna nini beto nyonso toza ba congolais samuna nini bato ya FCC bazala te bato ya FCC kelve bo boke ya betu ve bo menyokula betu bandantama epi kanangeta lusena bo kebo ya munuve. Ok, merci beaucoup. Fioti kanatanu yina boke zola kunata mbiringa na Kongo ya betu boka tuka bokwenda kabo bo baka lusena munu bien bokwenda kanave beta landa boti na banzo na bo Keliki ala zwa ngoma la merci Keliki ala Mbote ndeko. Vous avez micro Gadi Mouya. Ça m'impressionne par rapport à marche à l'élo parce que bah te belé baloba qui bon marché mais tout le monde on terrain na ba leader belé à la muka. Ça nous impressionne à yo il y a journée à l'élo. Yango boza comment na peuple aye. Biso la muka to beta ki obengonga. Mais peuple aye ko luka ko réclamer bo konzinaye. Onde ko Kabila na FCC ba botolaka. Ya touro yo jeune homme na wana malonda to timbeli avant. Tokolandela ye malonda koza président senité pe moto nyonso ya FCC Kabila kolinga kotia likolo ya seni tokotelemela ye yango wana to bandi lelo tokotambolaka eza mokolo asuka te président Jean-Pierre Bemba ke kozwa baninga na biso ya changu tango aza kokoma awa tokotambola titre triomphal soki batie mobulu tokokota palais du peuple mais bozo banga tende na échangeur déjà bakangi bino batie la police ebele bazana ezo banga sabino te policier mosa na eza ko batela congolais na biloko na ye toyebisaki bango batika kosala politique biso tokotambola toza ko réclamer pouvoir ya peuple parce que ceux qui peuple azui bokondi na ye même yé policier a kozwa salaire ya malamu donc policier za ennemi ya peuple te tolobaki toko casser lo kwa motote oko mona transcrit koleka to casser lo kwa motote tolati ba masque na biso tozana ba sifflet na biso toza ko respecter ba geste barrière batika biso kimia totambola mais bolingo ya Genève ezongi toni poto moli pe ba drapeau ya UDPS na kata marche o elingi koloba nini te ba militaire UDPS bazali peuple congolais biso la muka to beta ngonga patriote nyonso amoni que Kabila ko continuer te
il y a qu'on remplacer peuple dans l'élection. Il y a pour les dirigeants du sommet à la base, peuple pendant qu'il y a des bateaux. Donc, Tozali a Tokotambola. Merci Ndeko Steve. Côté papa. Tu as vu moi maloba na kata magazine sur le peuple d'abord. Là dans mon collection moi dans ma botamaki. To voter quand on a voté na mbula mbula. To voter le numéro 4. OK. To la ici na vote un biso. Mais je regrette beaucoup. Nazomona major échangé. Azo pesa votre machette pourquoi? Pourquoi? Non, azo pesa votre machette. Major échangé comment on a évité? Major azo pesa banani ba machette, azo pesa population to ba soda. So ba combattre ya FCC. Batake biso. Pona nini boye? Major autant que ça bana te. Major autant que ça te obota te. Na regretté. Yo moko moni major azo pesa votre machette. Yo na moni major échangeur to kimi. Paquet bilo ekatani ba ça bilo c'est major échangeur. Apesi ba tu machette na ligne. Eh! Moi mon balo ko sanga famille. Na tala ndeko na makolongulu. Na somelo de tino somelo sandal. Ni ne sala ko ma kolongulu. Na se mbula. Major échangeur. Gaz machette ya vis-à-vis. Ya vis-à-vis nzambe ya Nicolas Sombono major. OK. Major nzambe. Tokosila na ngana ye. Tokofunda yo si matoyebi yo. Tokofunda si mosamba na biso. Même na kosila na ye. Dans la carte, il y a mobilisation. Mais soit toujours dans la mabélé. Pas dans la confusion. Pas soit ça te bimina balaba les belé boye quand te concert sur Malonda. On sert ça moukié. Tu dans la mabélé na biso parce que tu comprends que Congo est infiltré. De quel droit yo ko empêcher pas marcher. Tandis que constitution garantit que pas marcher. Tu boukaté, tu fingaté, tu marcher pour la mabélé na biso. Donc mobilisation ezali pour la mabélé. Toujours dans la mabélé ba koko na biso. Monde peuple union sur le monde. Abundela belé na ye. Mbabelé babundela yango. Il faut que beaucoup les infiltrés. Au moment où nous sommes en Bila, Maza Congolais. Faites très attention. Dans les réseaux sociaux, dans Facebook, dans WhatsApp, dans le groupe. Au moment où nous publié un message mon lobby, n'engagez pas les lots. Il faut récupérer mon abisso. On a tout le monde comme on est dans ce bâti, on va répondre au Bouddha Moko. Est-ce que Congolais réagit non? On m'a dit bio, tu as la marche, abina oh longba yo, prenez bon marché pour la dollar, pour marcher pour la misalate, pour la bitumana STT, mais papa. Tu marches pour la bitumana na STT nini, tu marches pour la dollar particulièrement nini parce que c'est un symbole de la souveraineté en Bourg-en-Abisso. Donc, tu dois prendre la CENI parce que ils ont corrompre l'élection d'Abisso. Ils ont respecté l'élection du président et ainsi de suite. Voilà. Donc, ça va bien basali. Ce que CENI a pris bateau peuple latindi. Ako dollar qui ta sécurité rosala. Donc, bateau misso basali ba de la kingakati. Bango pour la Kabila sans Zambé la bango. Pas na Kabila. Bisso to ça obligé Yakobum de la mabele. Mabele ba bundela yango peuple congolais ngokekoki. Olobi mbula papa. Mbula na kati elanga. Na kisasa elingo lobani. Elingo la ba ke ba koko ba baza ba pesi so bénédiction. Ba pamboli biso. Bo bundela mabele. Ko la vote pembule betaka. Nous sommes un message. Donc l'élo Congolais télémi. Ouais c'est entraînement. OK. Tout ça va marche tout ça la prochainement il y a 2-3 jours. Tout ça va marcher une semaine na balabala. Tout ça va banda goûter. Tout là la libanda pensa. Parce que ma belle faut pas gaz lacrymogène ka. Oui, parce que ma belle il faut tout récupérer yango. Tout ça infiltré dans l'armée, dans le gouvernement, tout ça dans la police, tout ça infiltré partout. Attendez tout ça awa. Baza. Ba infiltré baza na voilà na biso. Mais président il dépasse avec na bango boko nager. Biso to be on nager te. Biso to ko sila na bango awa. Mais bolingo na IDPS ezongi toni poto mo pa drapeau IDPS ezakati na bino lelo na marche la muka ezo le kanini. Question on a question ba infiltré. OK. Ah to ça IDPS même PPRDT. Ah, tous ceux qui ensemble, ceux qui sont cités, ah, tous Congolais, descendants voulous Kimbango. Voilà. Ma belle, ça, ma belle, à PPRDT, il y a eu de peste, il y a SID ensemble, ma belle, ça, ma belle, à Congolais. Voilà. Tous ceux qui ont Jean-Pierre Bembati. Tous ceux qui ont Moïse Katumbité. Tous ceux qui ont Martin Fayoulouté. Tous ceux qui ont Mozutete. Tous ceux qui ont Bissola Bango et Longo, main dans la main, pour nous libérer Bisso. En tant que Congolais, en tant que peuple. Voilà. Mais mon conseil la police il y a kuna déjà balobi azokabolela batu ba machette message ino ko lancer ce que tam susa ozapo kazo kolanda batu o bakabela machette wana bazo nga papa mukone ba police wana OK omoni ko apesi machette akufa na machette omoni o mukoza police wana ata après 10 ans ba ko papa machette ndeko bomaraye
Honorable Mbote nao. Mbote. Mobilisation zande ni pesa pour impression. Yo za journaliste. Mais comment ni DPS na kati na bino ezani bolingo ezongi toni. Tozana IDPS, botika lukuta. OK. Ça c'est la Muka. OK. Tozana rapprochement na bango. IDPS azana Kabila. Botika ko kosa ba politique à lukuta. Nous n'avons rien à voir avec l'IDPS. Ça c'est la Muka. Ça c'est la cause de la nation. Bango ba ça pour la battre. OK. Pour la Muka. OK, merci beaucoup. Mboule beti lobini. Mboule beti ezali eza symbolisé de récupérer bitumba na biso ba tekela Kabila. OK. Merci beaucoup honorable. N'oublie pas, la lutte a été bradée. On a bradé notre lutte. Le lot de récupérer yango. Oeza Kinshasa. Mobilisation, OK. Tu es bisagi bango. Kinshasa est à Kinshasa. OK. Ça c'est l'honorable. La lobby, le vrai général est là dans la rue. OK. Le vrai général. Jean-Pierre Bemba, mais tout le monde y est déjà ça. Jean-Pierre Azalabi, vrai général. Il y a vu la Kinshasa. Pendant la Botamine Ngoma. OK. Bako Sabinote. OK. Olié, Otondi, Obaga Kinshasa. Kinshasa Kabayi ou Kabayi. Kinshasa Kande Djamboulete. Kinshasa Daniel Saf. Voilà. Donc, Bakobo Tonabiso Kinshasa. Voilà. Neto Bandi Boye. O Ezara ke Bandi. Chrétien de lobby to robimara pe pour la démission. Mais ba lacrymogène yo so na boye bank Sabinote. 48 ans de prison. Mon raté ma colonne. OK. Général. Mais cela honorable bien ça ma colonne. La puissance ancestrale. OK. Je dis bien la puissance ancestrale. Ce sont les Bangouza qui ont libéré le Congo. OK. Par le biais de Kimbangu, qui est Ngumza Tete. Par le biais de Mbumba Philippe. OK, merci beaucoup honorable. C'est bon. Tout le monde vraiment yo moko na terrain bien mobilisé na bandeko bazana simana yo moi liloba na bandeko so bazona ndabiso sur Kleboa. Na commandant ko remercier ba jeunes congolais. O ba souffri mingi 18 ans Kabila ya Kibombu. Moya ko ba réalité, mo salé réalité. Kabila yemo ka finga biso abi 40 to o be na bandako papa na biso. Parce qu'a proposé biso ta politique monte ya malonga. Lelo si stocké na élection en 2018, Kabila a confisqué pouvoir une année et demie après mboko commission na libulu makasi. Bajane babimi pour na koloba trop c'est trop. Moni biso ndenge toye awa pour répondre à appel ya tata mokonzi ko le Congo ya solo Martin Fayulu sika wa pa na Amerika na tournée politico diplomatique. Waki mungongo apesa ki avant-hier à lobby bobo ngamaka na koya. Ibala yewana na Félix na Kabila tokoya ko bomba yango moko na kozonga. Po libala yewana nde memi mboka libala kibondoki libala yewana. Fiki ko bomba yango so do bomi yango te eloka malongo kisama mboko ya lité. To lobi o malonda mais malonda ko za te so Kabila lité. OK. Oh parlement ko za te so Kabila lité. Tulenge to bengana ki Kabila na vote ya le 30 décembre 2018. So Kabila so ki Félix a sauvé Kabila te. Ni malonda lité, ni mabunda lité, ni tamwa ba lité, de mina ko lité. Malheureusement, bato basu ma était ba lobio te to sangana na IDPS te. IDPS to akina ensemble. Akimi libala ipa FCC. FCC a PC Mukumba a Chezemi. Siko lobio azona la muka to bot sa to comme maternité. Ba kenana ko kata libala na Kabila. To libande ko to solo la. Comme si on a dépassé de route Sikamoko. Mais tout le monde fait présence na bango na ba drapeau na bango pe na kata marche. Singa famille ben na kasekata na kate. Ba kabana na Kabila. Bongo la biso na biso. To kota lokola bana famille moko. Comme ça bana biso ne so bana challenge sécurité. OK. Mais libala yewa na FCC cash yango de memi passe ya Congo. Yango toye to lobby. To ko exiger avant tout ba réforme ya ba institution sur salam. Bonne Kabila tie malonda boye. 2023 Kabila sa moi c'est nom dans président en 2023. OK. Ana c'est que le ngina l'accent. Moi c'est Chamaloba. Kabila sa bina na ko za président. Ai bina na ko za député. Attendez boza bo poninga Kabila sa déjà que non. Na place na na kotia. Comme ça to bomi libala yewa na TFC cash loka malongo ke ya laté. Yango ba jeune ba yembule beti. Ba kangi ba mususu, ba intimider, ba beti ba gaz. To réalité.
tozali non donc napesi bravo na bakinoise mpe bakinois nyonso bilenge biso tokokufa nzala tozwi sikoyo conscience donc oyo abitumba oyo eza ebandeli karaté dans un mois yemei mokonzi ekolo Congo les commandants du peuple akozonga abi tokosila na bango mbala moko oyo bokomona awa ata commandant du peuple akoya awa bokomona tokangi échanger tina aéroport bato na bato po tolobi trop c'est tout balobaki yo totalement moke moni eloko ya malongo ebima na pouvoir oyo eyali te na sombi carte ya sanité na 2500 parce que eloko nini nakozala susu so tozali sur une année carte ya sanité tokosomba yango na 4000 francs donc lelo toyei koloba nous exigeons les réformes mais soki Kabila ayoki te tokenda tina ndako na ye ya mbala oyo mais ndeko epenge soki lelo ndenge tozomarche boye eproduire eloko te suite ekozala nini ekoproduire eloko ndeko na ngai peuple abimaka pamba na nzela te nde toyali boye tokokaki kovanda na ndako no topolimbula nde toya biso tu awa donc nous disons Kabila va partir toyebi eloko nini tokosala bandeko ayi depese baye awa na kati babase nakoloba bakadre to mpe bakadre bana Kabila base ayi depese baye awa tobi na bango boyei malamu toyali bandeko mais bokabwana na Kabila toboyi Kabila libala na Kabila toboyi yango donc biso tolobi bitumba oyo tokontinue yango malonda akodirige seni te à moins que Congo va disparaître yatika malonda areve na ye te garçon tokobengana ye oya lelo ezala avertissement après marche lelo tozela nini oyebi te ke tata mokonzi ekola akozonga Martin Fayulu na nsima na yango d'ici un mois mais après wana histoire esili je vous dis histoire esila na Kabila tokobosa na Kabila mutu moko avanda meme na Congo te Kabila mutu moko faza libanda musika na Congo
makolo. Azaki na makolo banda kuna. Yo wana affaire. Ah libandi mo libandi yo. Tombo albo na affaire wana. Moi c'est wana pende. Même yo na chemise d'affaires. Chemise d'affaires tala ya tala chemise d'affaires. Chemise d'affaires à base. Ah namoni. German.
Kufa, ozomona lo basa. Ozomona. Ça c'est quel pays? C'est les sapos de il a beau épée ça en kanda. Attention là bas on marque. Comprends tout ça c'est quoi? Azul, usa a imagem. Que bom. O mundo só se e ça est dérangé. Bien. Que va bon din là, que va pour les gens, que va pour les Nunca me gusta la chamba ninga. Police, ça qui l'a mis non. D'abord, marche est interdite. Tony
Kosimba misu te, tike mpepele kaka. Leta. Mama na kweli ayeni mayeni keba kizazi abangana mona yenda mona On eza simero tout autre question qui perd. Et bas. Keba, zela. Escolhe.
Rosa Malonda balobi ozo tambola na yo mone ba kino ba ozo tambola na mpoka ozo tambola na yombo ozo tambola na mpoka peuple congolais nyonso elobi non na Rosa Malonda. Ah Rosa Malonda na bi kanjena kila o yede biso achela biso photo a Rosa Malonda ba yo bazo kaka Rosa azo mizana nzela bo mona moto ngonga ali o bo mona vraiment que apparence est trompeuse na derrière il y a personnalité bozo mona Rosa wana moto mabe motema lukundu bato baluka batebele bakufa na mboka oyo eza ba ndeti ba Rosa eto lingi bangote à la tête ya Séné to lingi buzo bate na élection na sûr que le président de la République o azali na liloba ya suka ya kocha signature na ye pona président ya Séné ako kumba mela ndenge kaka parti na ye lobaka le peuple tout d'abord, le peuple d'abord, le peuple d'abord. Président Faty Nazo rappelé que le peuple d'abord et le peuple d'abord balobi non à Rosa Malonda. Est-ce que Zoyoka bezoyoka te? La suite tokoye bayango soki mokonza mboka akochali nzaka ke Rosa Malonda azala na à la tête ya Séné bien azala te. Mais mokonza mboka yo moko loba que le peuple d'abord. Donc nous, le peuple d'abord, il faut respecter le peuple. Le peuple zali que Rosa Malonda a à la tête ya Séné. Bon, tu connais informé bino que ba courage bazana mboka oyo, ba courage bazana mboka oyo. FCC apparemment. Nous avons vraiment d'informations, une sûreté, mais apparemment FCC fois tambola lobby. Parce que tu sais bata tambola. Arotambola de un wapi et puis arotambola pour na ni a toza na pays moro démocratique mon union sans la liberté ya ko exprimer ba sentiment na yango FCCP lobby botika la informer bino que arotambola na banani et puis arotambola na nzela nini en tout cas nga déjà nazo yebela so bazala wapi na ko bena moi 10 000 francs comme d'habitude et puis na continue na parler pour dire que kuna za masolo si moi 10 000 francs na yo et puis ya na marche nga déjà nazo yebela papa na on est là il y a le swami non qui est rapidité kuna za moi 10 000 francs na lobby allez parler pour na yebi que ya lolo déjà kala mingi tazo ningisa ngonga ya lolo swami papa na on est là swami ya lolo swami kuluti ya Chantal swami kala mingi to ngongezo ningana yango 10 000 francs FCC na boy na nga yango na rokende te bozala ki ebele ya Rolanda biso de partout oh bozala ki na Afrique na Europe na Amérique na Asie partout au Bolanda biso bo pesa biso confiance et bo s'abonner massivement na chaîne na biso le Loswami TV brozanga te ba nouvelle brozanga te ba actualité politique tia maloba ya lelo et comme inasuka botsanga la pesa merci na partenaire ya liboso émission ya le Loswami papa na Ornella Swami ah ya lolo ya baswami swami ya ba lolo kulutu ya Chantal Swami président Elanga ya Asbel. Merci pour notre confiance, vous avez sa grâce le prédicateur. Azalagi na sima ya caméra. Azalagi na sima ya caméra. Un B pro nangaliema photographique ba bi photo ali banga MB pro. Yemo tazalagi na sima ya caméra na assistance. Et puis sur le terrain, ka concept libanga. Ah biso nyos awa na le soir mizalaka libanga. Na assistante. Azalaki wana ka concept. Bozalaki ebele ya Rolanda biso pour aller l'autre suki awa. Nzamba bomba biso to kuta na mikolo ezo avec la même sagesse et la même force. Botika la malamu. Merci beaucoup. Il me